Mbote bandeko nanga na biso na video nanga mkola lelo nde bomoni wana English language requirement. Donc lelo totala nde tolobaki so otikali mwasi to mobali na mboka eke ozali na nationalité ou bien ozana mukanda nyonso ya libela oyo eza mukanda ba réfugié te. Alors pour y aya l'une des conditions eza il faut asala test en anglais. Il faut tester knowledge na ya anglais bata soka okolo ba que basic English. Alors il y a un des rampona qui en titre wana il y a anglais condition l'une des conditions wana il y a English knowledge pour tout mika ko étudier ensemble lelo. Alors selon ba requirement na bango il faut moi si ou bien mobile ou tika na mboka pour aya anglais ou aza nango besoin ou foyer ba ezali level A1 en plus de vous ala kaka na listening na speaking de bomona tiwana. Alors na ocha au moins moi objectif ya olakisa nini to parcourir pour na vidéo à lelo de na loba toujours un vidéo où ils a juste qu'à partager information. Donc on a genre il y a immigration te na avocat te mon la fois passée na un message 25 inbox. Et ça qui moins difficile la plupart des questions on va te poser ils a déjà qu'à auto lobela. Bon la plupart ils a surtout sur English language requirement au moins 18 questions. Et là qui c'est level donc niveau ni anglais mon tu foyer quoi donc il y a le quoi to parcourir les lots je pense et correspondre à ma inquiétude na bino. Donc ils a juste partage d'informations mais il faut ça la recherche na un peu personnel online na chaka toujours ba link même temps na tie vidéo na c'est la description vidéo na ocha au moins ba link place ni ko cliquer place ni ko kende. OK objectif nanga nde bon mon na isa 5 objectif nanga lelo sali what is the English level A1, what does it involve, how to prepare for the test, what topics to prepare for, what to do and what not to do. So ça na 5 donc il y a des bosses ali A1 niveau A1 et l'accès nini et ça nini ezo inclure nini ezo ni na il faut considérer ni na il faut considérer yango mona le l'accès ni so ba so tanga level A1 et l'accès nini ngelo ba nini en plus au préparer test ndenge ni ba topic nini ba sujet nini il faut tanga o ya na test. Donc il y a un de to couvrir les en plus moi ba conseil na fin et là il faut ça là et là il faut pas pour ça là tango qui interview. Alors parce que test en anglais na biso ba pays francophone et na Congo par exemple les deux Congo donc bazana na centre te place au passer test donc so dans moi si na obi mobile na yo azana les deux Congo yeba qu'il faut tinde soit na Nairobi na Kenya soit à Dubaï soit à na bipai ba centre na bango ezali ya biso na Afrique centrale eza beaucoup plus na Nairobi misu ba kenda na Cameroun obima à voyager à ke na bamboko na tangi soit à okende à passer test kuna so a passer azui certificat na ye azongi na wana Kinshasa ou azongi na wana mboka na ye wana nde so azui rendez-vous pour na interview donc eza bongo. Alors totala lelo eza nini level A1 ilaxi nini donc they were money which level do you require. Of course you require level A1 or A2 donc vous avez besoin nini ya niveau ni besoin niveau na ezali A1 ou bien A2 ou bien A2 comment c'est-à-dire on va expliquer en gros bon moni place na tie awa link oyo nanga toujours ko tia link pour la référence ko bakango up no yi ba place ni wuti au moins ata so kaka okomi English language requirement family visa or spouse visa eko ya otali ba link ezana gov na kati gov au mona otangi ba tie level ozana ko besoin eza A1 ou bien A2. A1 is simplement basic level. Nous sommes les beginners. Nous sommes les débutants. Mais A1 est le plus facile que A2. Donc, on va expliquer en gros. On a level où il y a anglais. Il y a anglais où il y a la langue. Et na A1, A2, B1, B2, C1, C2. Donc, tout ça, tout ça pratiquement dans 3 groupes. Tout ça là-bas A. Donc A1 na A2 is a beginner. Donc bakabolo on kaka low na high. A1 is a low, A2 is a high. Donc beginner c'est l'accès débutant. Vraiment ebandeli. Alors on a 4 groupes ebandeli, ba division on a 2. Et ça na A1 ou ils mana C ebandeli vraiment et puis A2 ou ils moins likolo muke. Après tout ça na ba groupe B, B1, B2, yango za intermediate.
low na high. A1, B1 eza low, B2 eza high. Après toza na groupe aba C. C1 na C2 yango eza advanced level. Le AP encore divisé na 2, low na high. Donc toza na 3 groupes. Bango siko basegi kaka oyo ya A1 ou A2. Donc A1 ou bien A2. Bon, peut-être bokomi tu na A1 ou bien A2 justement eza nini. Soko tikai mwasi na yo kuna na mboka ana besoin ya nana kenda ba examen nana komi na mboka te aza kuna na Congo ausala A1. C'est-à-dire beginners, vraiment beginner ausala A1. Ok. Aza déjà awa ye pour bapesa ye visa moko limité. Tango ya awa visa on eza expiré, il faut akotisa pour prolonger visa na ye akosala test mosusu wana nde akosala A2. Yango ndo moni batie bongo. Mais yo kuna mwasi oyo aza na mboka po aya akosala kaka test A1. Alors English language requirement A1. A1 yango na expliqué. Normalement na classe tango totangisaka na classe ou bien moto nyonso so otangisa il faut couvrir au moins 4 language skills. Il faut couvrir les 4 language skills ezali writing, reading, listening na speaking. Non, zatango otangisa faut couvrir au moins kokoma, koloba, koyoka na kotanga. Ba skills 4. Mais pour na test o ya anglais o yo A1 aux en a besoin de commater, aux en a besoin de tangate. O bango ba ko tester yo eza kaka listening, koyoka, na speaking, na koloba. Donc, yango de donc niveau na no eza A1 après ce que yo test no eza la koyoka na koloba. Estili o tangelo o mote o komelo o mote. Bien sûr o koza no kana mwa stylo na ona mwa papier na yo, tant ba poser aux questions. Bon, o kile msu ko komelo o mo mais test ya na o mulaite donc za na besoin yo komater. Ba poser aux questions. O yoki avant qu'il y ait une question moulaï, à poser première étape, question ou répondre dans le sens où on a. Dès dans combien on a visa English language requirement. Donc, au bango ba on a besoin. Aux on a besoin de perfect English te, so you don't need perfect English. Aux on a besoin you don't need to know advanced level. Donc, aux on a besoin anglais mot parfait te, excellent te. Aux on a besoin comme même na advanced level te. En plus, it does not test your reading or your writing. Et ko tester ko koma na yote na ko tester ko koma na yote na ko tanga na yote. Donc o yango ezo tester ezaka ko yoka na yo na ko luba na yo. Non nde na komiana. So you don't need perfect English. You don't need to know advanced level. It does not test your reading or your writing. The only thing you need is just your listening and your speaking. So that's what you need to improve. Ezaka ko yoka na yo na ko loba na yo yango nde oyo il faut o améliorer. Donc total siko ba nani baza exclu parce que za muntu nyonso te mutu asala test wana na tie mwana to wana place wana eza o nyonso za mwana na c'est à 18 ans a passé test en anglais te o nyonso za mukolo likolo 65 ans a passé test en anglais te na o nyonso ana handicap mo quelque part a passé test wana te. Donc au moni yo moko bo moni bino moko déjà cela veut dire que ce qui est moins souvent mobile kuna obligatoirement face à la test parce que je ne pense pas que na kati ba catégorie a okozala. Alors tozo kota sko tota la test ngo ils ont inclure ni non de moni wana A1 English exam ils en a 3 parties ils en a 2 parties. Soit tu tiens introduction et ça on est 3 parties mais yango mo ils en a 2 parties. Soit tu tiens introduction et ça n'est 3 parties ndena tu na to zana e ba na kati test na pendant interview aux en introduction, vous en a part 1, donc partie numéro 1, on va bien des topics, et puis vous en a partie numéro 2, on va bien des conversation or discussion. Donc, il y a 3. Introduction, et on a ok le mot simple. En plus, et vous avez yo, na examiner, na mouton salle interview na katia salle, et dépend de la location, va préciser, mais la plupart des fois, quand vous avez na katia salle, ou bien peut-être, vous avez mis balé, na yo, na katia salle. So que na mwana ou taper na mwana problème exact. Donc examen en moko des topics. Donc à part introduction, partie à liboso des topics ils a entre 5 à 10 minutes et puis deuxième étape the conversation ou bien discussion ils a entre 5 à 10 minutes. Donc examen en moko au total, ils a pas plus de 30 minutes. So que tu as introduction pas plus. Donc ils a aux alentours il y a 20 à 25 minutes. Donc moins de 30 minutes en tout cas. Nous avons examen nyonso au total. Alors, l'introduction,
Hello ni about na yo. Introduction is just all about yourself. About tout basic information about yourself. Net par exemple au confirmer un full name na yo, nom na yo complet. So about be full name et la kisti first name, middle name, na last name. Et la kisti so ba saying your full name, c'est-à-dire en français la kisti nom complet. Et la kisti au pe ça les biso to na Congo, nom de famille, poste nom, na prénom na yo. Et puis bah oui so confirmer date de naissance na yo. Bakotu na yo oza mutu wapi, c'est-à-dire confirmer nationalité na yo, puis en plus bon senga yo ola kisa passeport na yo, identité na yo, donc la ça so identité na yo wana de bloquer ça juste une introduction pour ba make sure que ça yo. Alors na étape c'est quoi la conversation, na étape c'est quoi interview, et ça dans des topics. Dans des topics et ça bazana ba sujet o bango batia oyo il faut étudier ba poser ba question sur yango, et ça sur la vie de tous les jours. Sujet bango batie na site na bango ezali family and friends, donc famille na yo na ba camarade, ndako na yo donc libota na yo, école na yo bien musala na yo, ba retourna pe ba activité na yo ya libanda ni nango ça dans libanda, so par exemple shopping, hôpital, yango na tiona ba shopping par exemple hôpital, ba retourna lo ni olingaka ni no lingaka te, ba retourna sur ba passe temps na yo, ba temps libre na yo ni no sala ka hobbies. Bon, qui peut retourner sur the weather, donc sur climat na mboka na yo, donc wana nyonso tu eza po ba tester speaking na yo, donc ba ko tuna eza te ke nyonso na ligne, ba ko simba ndambu question moko akomona oyo ya famille nini o préciser boza combien na libota na bino, osalaka nini, onatangaka ou bien nasalaka, ofandaka wapi, no nafandaka na Congo, na précisément wapi, no na Kinshasa, na Lubumbashi, na Goma, no lingaka mingi, no na lingaka par exemple kolia fufu na eloko boye, elo ni olingaka te, na elo na sepelaka nango te, eza boye na ba temps libre na yo osalaka nini, na tanga ba livre ou bien ba journaux, climat na mboka na yo eza nde nini, voilà en général, juste blo mwa mike. Après, sikoyo ezali discussion ou bien conversation. Étape ya discussion ou bien conversation yango sikoyo bakopona moko, bakopona topic moko, en tout cas eza ba anglais moko basic. Donc ba topics nyonso yo nde bomoni tosala te tomi koparcourir yango moko. Tobandaki déjà topics ya my family, tobandaki yango déjà comment oloba bakombo bandeko na yo ya libota na yo, eza déjà na YouTube channel na biso, donc yango nde bilo bango bafocaliza nango. Bon na tie kaka liste ya babiloko oyo bango bakocouvrir, donc epanike te lokwa bongo na liste yango molai wana, epanike te, eza nango ka juste les listes bango batie na o expliquer yango en bref. Donc eza 12 sujets oyo bango batie bakoposer, mais bopanike te lokwa bomona yango molai, eza vraiment anglais ya ebandeli ya tous les jours. Bakotuna nde bomoni numéro 1 point e, bakotuna nde bakoyeba soki oyebi kosintroduire, kose présenter, soki oyebi kopesa mbote na nde, kolobela oza outi wapi, mboka na yo nini, ofanda na ville nini, kolobela sur famille na yo, bien baninga na yo, ko décrire un peu apparence na bango, kokende soki par exemple shopping, ba tester batala soki oyebi ndenga osoba eloko, how much is this item, how much is this place, so oyebi ndenga otuna yango, juste ka kotuna question eloko nande bako répondre au prix, soki oyebi ndenga oko réserver eloko par exemple oko ke kosomba eloko ko place en order na restaurant, kosomba eloko, ba activité ya bongo na oyo ezo inclure ba activité na ya tous les jours na baninga. Donc suite mosu ezali yango nde momona te na baki eza 12 mosu ba otuna so yebi ko décrire moi condition ya kotuna na mboka na yo bien na cité na yo, climat eza nini, soko koyeba olobaka na climat na ngezaka na cité na ngezaka moto ezaka malili, soko koyeba kolobela sur ko bouquet appointment na hôpital, donc na docteur ndeni ya ko décrire place yo fandi ou bien ko lopesa moi direction ya place yo fandi, ndeni ya lobela ba activité na ya tous les jours, hobbies, ba passe temps na yo na ba temps libre na yo osalaka nini, lo ni intéressaka yo elo ni osepela na ngote, non wana eza beaucoup plus ba biloko yo bako tuna ekoya me ekozana basic English. Alors to parcourir yango nyonso, en tout cas dans les jours qui viennent, moko tokati yango nde tobomoni batopic oyo totiaki kuna yango oyo nde tomekocouvrir biloko nyonso. Tobandaki deja nde nalobaki, tobandaki deja topic sur my family,
to continuer nango donc to me couvrir moi ba topico parce que yango de muteko ya na ba façon moko moi différente to me ko salango on a ti awa na rouge must avoid non elo nino yo ko salate na vert na ti must do o ni yo ko sala na moment ya interview soko koti na kati ya sala interview donc eloko yo ko salate il faut éviter la réponse ya mikuse réponse neti oui na non. Oui, non, non. Il faut éviter yes ou non. Il faut éviter ngo. Ou répondre toujours. Moi, moulay mingite, mais répondre dans la phrase. Réponse dans la phrase. Par exemple, batunyo. What is your name? Yo répondre. My name is Magali Paluku. Par exemple. Et ça, what is your name? Magali Paluku. Non. Tiens, on a moi phrase. Batalande nous utiliser le verbe. Donc, my name is Magali Paluku. Non, et là, moi, bon, éviter la réponse à Nico. C'est ta réponse na yo. Il y a oui wana ou bien no wana na kata phrase. En plus de never pretend you understand. If you don't understand or hear the question for the first time, you are free to ask. Donc, ça, la semblante comme se comprendre. Et là, on se comprendre te, de au moins, you can always ask the examiner to repeat by saying, sorry, can you say again, please? Sorry, can you repeat, please? Donc, au coquille toujours, au ça la semblante comme si au comprendre l'autre. Donc, on va poser aux questions, au sali semblant, bah, mon a danser comme si on comprendre. Non, on a libre à poser questions, au koya ko lobana abandonner la question na yi. Coupe y a monde besoin encourager. Maman ande nous ozo ask ozo tuna question parce que ça partie ozo faire partie na understanding partie à listening na on a speaking na so par exemple sorry could you say again please bamoni ke effectivement oyebi koloba parce que ba o tester koloba na yo bobo sanate. En plus numéro 3 never feel shy kozala na sonité kozala na sonité liboso donc oza mal à l'aise zala kaka à l'aise ata soki moto poser question akati yo donc mona oka normal akatio parce que ça na cadre de conversation quand est solo là na wa camarade un moment aussi dans le bâti akatio on a sens wana yangwando moni na tia na vers point 3 na tia take the exam as a light conversation with a long time friend donc zwaka examen wana neti li solo normal na camarade mo bokuta na kala poyo okutana obandi ko expliquer makambo na mpanzi na yo ndeni évoluer donc so za na possibilité ozata moi papier moko ozo mi komela ba question na moi ba réponse au patike na ndako balobi be open and be yourself zala vraiment ouvert zala vraiment normal comme nango gravité répondre ba question na honnêteté. Donc, au moni réponse, na yo, oso répondre na honnêteté. En plus des deux, il faut keep eye contact. Et là, il faut que tu la moutoana na misu. Misu na mamboka na misu, il faut que tu la moutoana na misu, et ça signe impolitesse. Bon, on a des cultures na biso, spécialement na Congo. Mais awa, ils appellent malamu de temps en temps, tant au solo na moutou, ozo tala kaye na misu. Ça, tu fandi de teke, ko fixé ka oui, non. Un moko, au sali eye contact, un moko otali na mpanzi un moko otali mais eye contact ezala mingi parce que soko fixé otala ka mingi eye contact la sika ko misu na ezotala ye donc ozotala ye na misu. Donc speak confidently and clearly even if you are a bit unsure about the question or about your answer. Donc loba clairement, loba na confidence, pe clairement. Ata soko oza clair, oza sûreté na réponse mais ba mona yo te comme ça oza mal à l'aise. Loba clairement, on va poser yo question moko ou répondre vraiment oza à l'aise. Donc de toutes les façons eza moi elo moko ya mukuse. Donc yango wana nde oyo elekaka na salle ya interview. Donc video na biso pala mukona lelo sili wana. Donc ndo bobonda ti wana na rouge eza oyo il faut éviter ko sala oyo eza na vert eza oyo il faut sala posture oyo il faut tenir na jour ya interview. Moni vidéo na biso pona mukona lelo esili wana. Alors prochainement to parcourir ba sujet moko après to meka pe ko sala ba exercice sur ba interview. OK, merci vraiment otikala malamu bobo sanate na olo bango toujours bo liker bo tika ba comment bo kabola pe na batu misusu. Merci to monani mbala sima. Bye bye.